Monisco mkono kwenye tumetoka tuna yeye. Msifikiri kama sisi tunawapende. Tupate tabia kuambia bye bye. Tunasira sana ndugu zetu wanapotea. Ninasema mkono kwenye unapotea na Kongo. Monisco mkono tu. Umetumia vitu vyetu sana tu. Kutoka mlipopa kitu gani? Kupita barabarani na mandhari kujimbisha. Nisha mzungu wetu tunapenda kule kweli. Maisha yenu ni mafupi kuisha na mfumani. Ukofi kiswahili saidi Monisco ikweli. Wapona Monisco msiro wanapata yose. Aye mkuni Monisco. Unasema mwene hatuwataki tena Monisco. Namajire kuje, nagamajie Monisco. Voilà, mes chers amis, Losako Komboka. Ok, bonjour à tout le monde. Bano somi ekolo Congo, baeba mesana kone da biso, na lo laka ya ngulusi kibangu, tombele bino mokolo elam. Yoke le malam. Moko na bino ayoka o nzambe ya mpungu tulendo, alengeli pona biso na mokolo na lendo. Oba koko no babele kie, nzapa, nzakomba akongo mungali, fidi mukulu, Mungu baba Mungu wa milele, zambi kaungu, aza kolobela biso nini, aza kotea biso nini. Ya solo yene motatinda kim, ulusi kimbangu dantu. Kama bele kolo Congo, katina kachopa, atinda kimba makipa mfitato. Eske tea biso te ma imanso, ba koko wana, ba lakisa ki biso ntena na nzambu. Kosanaki, to leke don. E to ba yeli biso pe oya ye ya jam. Oya ye ya edom. E solo to nyonkwa. Plus de 2000 ans, il y a souffrance, il y a misère. 2000 ans, où il y a domination, il y avait l'illuminati. Et tu as noté que 2000 ans, plus de 2000 ans, tu as passé dans la domination, la suprématie, dans le kuta, dans l'hégémonie na bango. Mais l'hégémonie va le souka dans le déco. Ça va pas la bien la compréhension. Oiseau, il faut mingi va éviter. Dans mes cas, quand tu vas comme si moi question, vous voyez, quand tu vas lui hégémonie occidentale, lui, les lignes papa, les lignes bato ba yeba ba muto ba éviter hégémonie occidentale ba éviter faire domination ba éviter loko moto to ça va dominer et ande ko na passe qui a dit kibé lo sako pana yo mama Rose Gam lo sako pana onde ko se di kweka lo sako mama Valentine Mafuta lo sako e pana yo Menkem lo sako papa na biso Willy Kaenga lo sako mama na biso Catherine Bilumbu lo sako pana yo papa Jean-Paul Bianseki lo sako na bino bonso ba mesana ko na biso to ibosanite papa na biso Mbuta MKN grand sponsor lo sako pana na libota na mobimba batono nzaba pambo na bino zamba pambo na yo mama na biso Anna L mama Anna L lo sako pana yo matondo mingi na maso sala ka poete ya solo bande ko ba yo kaka oyo ezali pambo ni mo nene na ensemble na tango ke moto moko bato moko mibale misatu basangana ka bapesa ka quelque chose po bino misusu boyoka oyo bazo la bino po basoba vie na bino bato misusu ba contribuer ka po ete bino boyoka oyo ela ka bino za azarte ezali bongo moto futama ka po ete yoyoka sambongo ego yoka o elo mote oko yoka ngate ko mona ngate bongo moto salaki to futa minda to futa internet to soit appareil oyo laksabino ekuta na molimo te molimo yaka na kati na to na kati na nzoto zo lebela bino mais pona bino boyoka ngo esengaka likuta foko futa ko bato yo kela biloko yo fo pesa mbongo po ete yo salela ngo po to lamusa bande zaba pambola bino ya solo to moni ndeko na biso kisamba ya lala to moni koko nzala mpanda to moni bande ko nusu bosanike mama na biso mama Fatou Banza mama na biso alinga kanini to bakisa mama na biso matondo epai na yo matondo epai na yo papa na biso Emmanuel Yeko lo sako epai na yo to bosanite papa na biso Michael to bosanite bande ko na biso boso we bakansaka biso mama Mado lo sako epai na yo sika yo zali na kati na Bruxelles mama Mado lo sako epai na yo ya solo papa na biso papa elo papa to pesi yo lo sako bande ko bitumba eza mola bitumba sila te ba o balembi ba hotika na nzela to tiki bango bale ya solo biso de to continue ba minga ba to lemba pe
tolembi ça va bolembi bovanda bozela biso zo continuer soki tokozonga ta kozwa bino po ete tocontinue likambo te so ozokenda bandako na nzela bamosusu omona nzela yango eleki molai tika bokenda bino ngai nalembi na ngai atikala nzeta malili atika koyoka malili atike baboyi koleka na moi na moto likambo te botika ye wa papa olembi atikala biso tokei mingi na kati na bino balemba matondo bolemba bovanda na sa nzete bozela tuza kokende tokoya korekipere bino soki mpe tozwi ntako ya korekipere bino te esika botikalaki kozela po ete bozalaki na biso elongo olembi papa olembi ate papa na ye bokende na bino matondo toza kokontinue nzela na biso matondo ndeko Roger Kekina losako papa Alphonse Nzorani Roger Kekina losako epai na bino nyonso tokota na mozindo ya actualité na biso boza po ete boyoka oyo nyonso tele bino lelo ya solo oyo nyonso toyaka nango batebele bakamwaka nini makambo toyelaka bino lelo eza konginda bokoyoka yango moko na bino akoyandola na kati na motuna ya koloba makambo oyo nzoka ezalaka boye mais boprete vraiment attention mingi po ete bolanda nini toyeli bino mokona lelo po ete ya solo eza konginda na mabele kolokongo yasotosenga na bino bolela te courage bolela te bodésespéré te courage kaka moto oyo tozosenga na bino po tocontinue mosala oyo allez c'est parti na mosala yango. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le... Voilà, effectivement, un Congo nouveau. Comment le Congo nouveau est là? Congo nouveau est salami 7 dans un. Congo nouveau est salami 7 pays et côté na kati le Congo est comme un. Alors, oh Félix Tshilombo, bravo. Monsieur Félix Tshilombo, bravo. Un nouveau Congo 7 dans un. Hein? Au monde va produire ça comme dans le marché 3 dans 5. Et c'est là comme casse, c'est efficace, 3 dans 5, 5 dans 5. Biso, tout le qui a 7 dans 5. Si vous comprenez, tout ça Kokoba pour être solo nouveau Congo et au Congo, oyo na kanisi tomoni cette côté na kati na moko et ça biso sengo mingi pour être to mona ke Congo na biso o Félix alaka biso to bene ko mona bilembo ngo ke cette côté na kati ya 1. Alors biso to sepela 7 na kati ya 1. Alors to il y a des gens qui ont fait pire dans ce pays. Le moment viendra, on les dira. Les groupes armés qui les a laissés, le mixage des Congolais et des étrangers dans l'armée. Je sais que vous avez mais avec Dieu et l'accompagnement des hommes de Dieu que vous êtes, le Congo gagnera. Soutenons le chef de l'État, donnons-lui un second mandat. Voilà, un second mandat qui va nous permettre d'avoir 10 ou 15 dans le 5. Ils sont tous là. Donc, on laisse encore un autre mandat. Tshilombo, pour être à côté, ça qu'on a. Mbosso, monsieur Mbosso. Qu'est-ce qu'on attend encore? Il faut encore, parce que le mandat de Sito, qui déjà que Bata Hippolyte, Nambe Baza, qu'on l'appelle Hippolyte Soga, pour être assisté pour massacre dans l'Ouest. Dans l'Ouest à Congo, massacre Saramagité Hippolyte demande de revenir au pouvoir parce qu'il n'avait pas encore fini à massacrer les Congolais dans l'Ouest. Ado regretter à signer na Tshilombo va permettre maintenant à vous salamou avec efficacité. Bande Kobo Kambo. Ya solo makambo eza ebele na kati le Congo, pour tolobela rapino, pour été na kabande Kobo parce que message et pour bande Komo sou, pour baza koyeba nini eza koyela biso na mabele kolo Congo, pour tolobaki lobi bande ko ekoki ekomi ko salema. Alors, pour tolobaki lobi ekoki ko salema, to bande ko mona yango nyonso. Allez. C'est parti. Hollande. Docteur Mukwege, gardez banque na ya ki docteur o reparaka ba maman na biso. Gardez banque na yo. O chaka ngote na mutu na yo. Ba Congolais ba ko voter yo. Jamais de la vie. Ato tikali yo moko. Congolais mota photo parce que Congolais tout a ebi cop na yo. La communauté internationale.
Congolais et COP na yo ya bandaka la na communauté internationale yo olingaka guerre sila na STT Félix Andimé oyo zaka mbongo Félix Andimé sila na 18 ans passé obandai pour réparer ba 500 mamans par jour ba opesa ba mbongo et lelo na période à Fati na 4 à 3 ans okoma lelo réparer moko lobi ko réparer te pesi yo pasi suyo nkonde ekotati ba COP na yo zéro Congolais timbeli yango. Voilà, Congolais timbiango quel Congolais voilà pour ça qu'on a un taliban moutona IDPS. Alors, cet homme qui parlait de Mukwege, alors Mukwege, bah, ben, on s'attaquer dans Mukwege. Mais soit, ben, on s'attaquer dans des coups. Bah, on s'attaquer